Oyo te, oyo te, oyo. Oyoki elengi ya Congo. Tapelema, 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 tapelema. Oyo te, oyo te, oyo. Ye nde moto tozobala obeyaka tozobala moto mosusu. Ozobala ye na tulu eza ye moko. Combien prix eza, combien prix toza na poto? Soki na mwasi bozali en contact et que cette femme-là est sincère vis-à-vis de toi, cette femme-là prie pour toi, cette femme-là t'accompagne dans le ministère, cette femme-là te soutient, frère, tu es un homme heureux. Okomi ko vivre lola partie ya se, ozozwa ba avant-goût ya lola partie ya se. Moto oyo azwi mwasi ya mabe azwi pasi ya minu ya carie dentaire. Mais moto azwi mwasi ya malamu, il est béni. Il est béni, il est heureux. La femme qui va te soutenir, la femme qui va t'accompagner. Mabe ekoti, distinguo ekoti na kati ya société. Donc il faut koluka basi ya malamu, faut ko éviter basi ya mabe. Est-ce que yo ozalaka ensemble na bato ekiri te ka face? Nazala ensemble na bango te, nayebi bango te. Ngai abimaki ndumba 19 heures. Ozongaka ya nini? Nazonga ntongo, na bandali nzela se wana, ozonga ata 23 heures te, 22 heures te, 19 heures déjà nabimi. Kozonga nango ezala ntongo déjà, éclairage ebimi. Tolala mpe kaka na kati ya commune. Boza ebele? Tozala ebele, toluka mo esili akanelanga mpo abenganga tobima. Bongo kaka yo moko, mpo na nini? Mpo boza ebele. Asala bamakambo na bato misusu. Bato misusu abaya kobeta lisolo, esida akota passage na bango posoposo. Jamais autre jamais. Nga na ndumba, nasalelaka capote, nakolinga talalanga posoposo. Ministère public. So oza mobali, asunga mpo ata ya 10 $, ata 5000 francs kaka pamba, oyebasaka ye merci. Boza baingrat. Omona baopesa boye, osenga ata merci te, obudango kuta ya mokie. Lobaka merci mpo kopesa motu to kokaba ya da volonté, décision. Yo kotala quantité te, tala volonté alakisi mpona opesa. Atiki baleki na ye, bandeko na mibali, bacousine na ye, bamama leki na ye, baninga na ye, atiki mpena libota ni mobimba, aye opesa yo mpo alingi yo. Soki na place ozwa oyo opesa na bolingo na esengo, okomi ocritiquer nyonso, eza mokie, ekomi wana oyokele mawa te. Amona mama biso, ntango ye azwaka nga, ayokela nga mawa, eya moto ya mabe. On ne compare pas l'amour avec ce que tu dis là. Soki azosala yango, eza mpo alingi yo. Normalement kutu mobali mpo azwa en charge pena 100%, banda na suki ntina esa lokolo, fo oza na kati ya ndako ne oza epa na bino, sous-entend oza mwana, tu n'as pas le charger moke. Azwaka, akabelaka yo, apesaka yo mpo alingi yo. Mais soki ekóma te, oabuse, oabuse, mpo bamisu bazalaka so asengi bongo, ayebisi naza nango te, ezela akomi na impoli, akomi na kofinga lokola neti abomisaki ye mbongo na poche. Azosala boye, oyebi koluka tata koteka nguba pamba. Ma chérie, oyebi te, oyebi ka divers, obima, olata, bamona yo oza moto ya mabe. Mobali aza na mposa otonga, aza na mposa obâtir. Mwasi abongo avanda ete aotika na ye yo, aotika yo. Ntango okoma sikoyo na ba 30, okomokanga bandeko, okomi kaka oyo koya eya. Non, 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 vous êtes méchant. On a yo kelema, aza mwana mama biso, aza ndeko na ngai. Mobali oyo akohonorer devant les gens, opasser tout le reste de ta vie avec ye, eya butu, eya moi, ntango mosusu aokunda yo, obotele bana, okoma famille na ye. Nde eloko oloba, so oyokela mobali no mawa te, omuta mabe, oza muta mabe, oregretter. Ma chérie, continue na baadage oyo bato balobaka e mobali jamais koyokele mawa, jamais nini. Bato wana baotia na erreur, lobi ntango osimba motu. Donc nalamuki, nabimiaka vi 3 heures, vi eloko te. Bafille, kindumba oyo nayebi te. Donc nde nalobi boye, natute otani na ngai. Donc natuli na nga, moto asombi aza te, natuli, tosali nde. Na vie na biso ya butu oyo, vie tomona omoni nyonso tolukaka, tomona nde biso omonaka. Okoki ovanda boye, outi cope, okiti boye nakoya. Donc oza censé ya kozwa mbongo kobomba, mpo so okutani na la police, misapi ntina kati ya nzoto biso. Bino basi. Bien sûr, babimisa mbongo, toyebi te. Na butu bakangaka ba basi. Biso nde toza boye na butu, toza bato moko boye, so tomoni kabasele, fo tokima, fo tobatama. Puisque na bato mosusu bokende cope boye, abeti yo. Comment ça? Et bien sûr, na motu mosusu boyokana, ata mosusu, ata napesa exemple 20 $, mais bokomi kuna, so te 20 $ te. Naloba 5 $, yebisanga sikoyo ngai ebela nga mwasi boye, nake komiteka na 5 $. Mwa 20 $ yango nakoki ozwa, ekoki osunga nga. Sikoyo yo otyake nakende kozwa 20 $, mokumi okomi mpe kuna boye, babeti yo. Voilà, bonsoir maman. Bonsoir. Nasimbi yango makasi te, tosolola. Omoni, zera makambo eza boye, zera nanu, zera nanu, zera makambo eza boye. Lokola toyokanaki na ye kuna, eske soki toyokanaki mabe, eske tokokoma awa? Tokokoma awa te. Toyokanaki kuna bien, tolobi 20 $, suka yango kaka 20 $. Andimaki na présence na ndeko na ye, andimaki, alobi tobenga taxi biso misato. Tozalaki na ndeko na nga moko mpe. Nous sommes un pays béni. Bao soko tali boye, mwana mwasi azotambola, yo moko otali. Obi awa geometre alekaka awa. Donc oyo nako bato ya urbanisme habitat bato batayaki nzoto oyo. Oyoki esengo. Mpo na nini? Un travail chef d'œuvre bazali bana basi ya chef d'œuvre. Otali ye boye olobi oyo Nzambe na ngai, oyo adoration. Otali niveau ya bassin mbula ekobeta obatami wana olobi j'étais ici. Baoluka mon cher Opolite olobi j'étais ici. Bazali. Basangisa eloko te baza kaka bio. Alors. Bato balokotaki ye yeyo butu moto alokotaki Patrick. Ngai oyo moto nalokotaki Patrick, nalokotaki ye na parking ya Kwilu. Ngai naza na ngai receveur, nabelelaka bamoto, nabota te, naza mpe na mwasi te. Ngai moko nao mama akufa, papa akufa, naza orphelin de père et de mère. Mwana oyo nakutaki ye na parking na 20 heures, na heure oyo ngai namonaki ye bato bazalaki te, ya bamoko moko. Natuni ye outi wapi, alobi auti Kingasani. Nde ngai nakamwaki na 20 heures outi Kingasani. Oyo nazalaki na yaya na biso ya mwasi, toandaki kotala koko na Makala, tobungani na embouteillage. Natali na 20 heures wana, moyen natika mwana oyo boye eza te. Nde nazwaki ye, nakei na ye na maboko ya leta ya komini ya Makala. Nakomi nde na komini ya Makala na samedi wana, bayebisi nga officier de permanence aza te, nazwa ye nazonga na ye soki naza na esika ya kolalisa ye. Nde nakendaki kotuna bakolo place esika nga nafandaka, po eza pa na biso te, nazoloba clair, eza pa na biso te. Nde natunaki bakolo seke soki ete na réseau bamoni video bapublie yango mpo bakolo na baza na posa bapublie, baya kozwa mwana na bango. Ngai bakozwa ye na komini ya Kalamu, avenue Zongo numero 4, Kimbongo tout droit. Na pointe tout droit, référence ya Kikwiti, direction ya Kalamu. Bobakisaka yango wana ba deuxième botsa esa. Papa boyo oloba te. Mama, namoni kaka likambo moko ya kokamwa. Nga naza moto oyo nalongolaka makila. Bazomona moko oyo boye ya leta alobi nazwa mwana oyo ya charge, nazokompane bango yango. Moi nazoluka bamama babakisa mayele. Patrick, ozonga, oza mposa ozonga ndako. Fungulikana madrisa ya nyuma njo nilienda tokelelea, nikakimbia sasa kupori na bwana bwana yuko tu hapo. Naye alikimbia. Mtoto wenu? Mtoto balikiaka mkamata iko kule kididiwe batati yake. Na ilikuta Mangesene vile analala. Nyumba Mangese ndio wapi? Na babake. Banalala nyumba moya. Nyumba ya Mangese njo hizi. Ya Kababu. Ya Mangese. Na ya Kamango kwa. Yeah. Kwa babake. Ndio papa. Jina kona. Fatu. Fatu. Fatu nani? Anita. Batu ngapi ndio wanakufa? Mapoli. Batu ngapi banakufa? Ni batu ngapi? Yo na konde kwanja ni ngapi? Ndumba kuta apesa Yesu mai. Asokola Yesu makolo. Asokole mpe makolo boye ndumba kaka ya pamba oyo benga ndumba. Tozopekisa bino nde kobima na ya mibala bato oza na mobali me okenda okobima na mibala po oyoka bilengani. Réalité que tu rencontres. Bon, il y a plein de réalités, hein. Je ne vais pas expliquer les histoires oyo ekomelanga te, mais il faut expliquer biloko oyo ekomela yo, voilà. Premièrement, d'abord, le premier jour que je suis arrivée pour faire le deal, là où on m'avait amené, quoi que ce soit, ici comme Kibara. Une fois, je ne savais pas en fait. La première tour, je ne savais pas que ça va arriver comme ça. Une personne qui m'a pris, il fallait qu'on parte faire le deal avec lui, il fallait qu'on parte dormir avec lui. Arrivé, il m'a frappé. Il m'avait vraiment frappé. Il a tout pris, il est parti avec. Il est même sorti avec moi dans la rue en fait. Ok, il est parti. Nazongi na expliqué bato ozalaki na bango, ils m'ont dit comment te eza déjà bamakambo oyo elekaka nango na balabala, trouvango ka normal. Ok. Bon, je commençais à moi à venir de temps en temps. Le deuxième cas, c'était nazwi mutu, j'étais allé faire le deal et puis je vais rentrer. Tokomi kuna boye, il m'a proposé de dormir. J'avais plus ou moins l'argent aussi dans mon sac. C'est que j'avais fait déjà le deal avant de venir. On était vers 24 heures, tout s'est décidé aux zones à Barumbu. Vu que je connais un peu bien Barumbu, j'ai accepté parce que j'ai un peu grandi là-bas. Quand nakomi kuna, il a payé la chambre, il avait un billet de 100 dollars. Il a essayé de donner à la personne qui nous avait ouvert la porte, que noté, il nous donne une chambre. Non, aller à la réception. Mais aller à la réception, après c'est bon 100 dollars, wana, que noté, tout ça, la main dit, et puis, le matin, il va prendre aussi son argent seulement ici. Le matin, on se réveille comme ça. La personne en question, les gens de l'hôtel qui sont venus frapper pour moi dans la chambre. Oyo moto bozalaki na ye akiti na se, azwi 100 dollars wana, alobi azochanger, mais depuis akendaki, pesa biso mbongo ya chambre. Ok, comment ça je vais vous donner l'argent? Ou non, tu dois me donner l'argent. Comment ça? Je me suis dit maintenant, j'avais l'argent, j'avais plus ou moins 45 dollars dans mon sac. Je me suis dit, vu que nasupportaka nanga makelele te, naluka nasala nini. Je pars comme ça, je regarde mes vêtements, il n'y a pas. Je regarde mes babouches, il n'y a pas. Je regarde mon Non, il a payé tes vêtements et tes babouches et ton téléphone. Bien sûr. Je regarde mes vêtements, il n'y a pas. Il n'y a rien vraiment, il n'y avait rien. Je me suis dit, maintenant, comment je vais sortir? Les gens de l'hôtel m'ont demandé l'argent. Je me suis dit, maintenant, comment je vais sortir? Je suis restée comme ça. Comment ça? On était venu à deux. Bino mokoki otika moto akende bongo, il fallait vérifier. Vu que bamona na bango mpe naza na mwana mwa ya moke, ils ont commencé à jouer avec mon esprit. Non, non, non. Non, ils m'ont laissé tout nu dans la chambre. Ok. J'avais seulement le drap. À un moment, le gérant est venu me dire, il m'a dit que lata drap ofanda na couloir oluka solution ozonga mpo biso toyei tobongisa bachambre na biso. J'ai laissé, ils ont arrangé les chambres. Il m'a dit, tu dois sortir avec nous tous. Là, c'est le gérant. Pour te donner l'argent. Bon. Je n'avais rien à faire. Il m'a montré des vêtements, il y avait batika na hôtel, basengle. Il m'a dit, tu dois sortir avec nous trois. Mais on va te payer. Ils allaient me payer. Ah. Bon. J'avais un peu peur, mais je n'avais pas le choix. Parce que je ne peux pas sortir tout nu. Et du coup, il m'a dit qu'on va te passer 5 dollars, 5 dollars à chacun. Et puis, on te passe avec tes vêtements. Ok. Je n'avais pas le choix. J'ai essayé de sortir avec les trois. Je me suis dit de rentrer avec les vêtements. J'étais partie. À un moment, ils t'ont aussi donné l'argent qu'ils avaient promis. À un moment, peut-être comment kovanda kuna. Et du coup, ça m'a resté avec des amis. Je me suis décidée de rester seule parce que il y a l'un de mes amis qui ont, il y avait un problème qui s'est arrivé à l'hôtel. Les gérants me connaissaient. Et du coup, quand je suis arrivée, il m'a dit que vu que toyebi déjà, tu ne peux pas nous donner l'argent de garantie entre. On était à deux. Arrivant là-bas, il nous a présenté un homme, un gars seulement. Il est congolais, mais c'est dans le temps, il joue au foot à l'étranger. Et du coup, le gars en question afumaka. La personne lui a dit, il nous a dit que non, il faut parler avec le gars, des trucs même pareil kaka. Tobandi solané, ayopesa nga genre place. Il est devenu la copine de Lucas. Vu que c'était ma chambre, j'ai commencé à inviter des amis. Je ne savais pas que des amis pendant la nuit sont dangereux. Ils ont compris que le gars voulait un peu un bonheur. Oyoki elengi ya Kongo.